Donc, maintenant, c'est que bien besoin d'expérience, il y a le na manioko wana. To lo na kango bien papa po ya liboso pe to sali yango te. To sala ki pe mama moko sa sa ki ferme kuna. Ayaka pe na nzeta ngo wana to lo nyango kitoko akosi biso agronome ko lakisa agronome ayaka kuna kota mai. To yebi si biso tika biso moko to sala na ndengi biso to sala. Amona ki penze manioko na yende ki to sala ngo lera ye. Okay, a part sa bangombe ba to ba baby sakayi. Donc voilà, c'est-à-dire que bino moko ti agronome mai. To kota ki ye mai po agronome ndenga lakisi biso to tia. Banjete zo bimate bito yebisi bito to lona kana ndenge biso lona po biso to lona kana biso bilanga to sala kana biso to lona to yebisi te ndenge oyo zo lakisela biso bito monye pabo yoko simba te to lona kana ndenge biso lona to lonye pasu mo bimana agronome manyo kunyo se kufi to lonyo biso lona ki yangone mama ari azwaki. Vraiment merci beaucoup to pesi bino longoni a vraiment to ko continuer li susu merci, merci. Malata wa? Oyo. Madoa. Madoa biopi.